Mbote na binobanso buzuliba kuhu ya kulanda sangwa lukota lingala otofungoli yango na kwa bisala mnote. Likambotali kokoti sa mituka ya Trans Academia na bituka bisusu ekolo Kongo Demokratik. Pe likambotali konsesyon ya por ya mata dinde makambo maye. Vice Premier Ministre, Ministre ya Transport, Voie de Communication pe deux enclavements. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo asile ki kolobela. Nanzela ya Conseil des Ministres ya Mokolo ya vendredi. 12 juillet 2024, Tolanda Bolei Wasango na Bilili Bir. Nanzela ya Bokutani Yambala Eye, tope Conseil des Ministres ya Mokolo ya vendredi 12 juillet 2024, Boe Bate, Vice-Premier Ministre, Ministre ya Transport, Voie de Communication, Pe des Enclavements, Jean-Pierre Bemba Gombo, et le Kwazwaki Maloba, Kobaki na Kolobela, Makambo Mabale Mamotuya na Oetali Secteur ya Transport. Likambo ya Yambo Ezalakinde, Koyekola lolengeni ya kokotisa mituka ya Trans Academia na bituka bisusu yekolo Congo Démocratique. Zokande likambo ya mibale ezalaki nde kolandela dossier ya contrat ya concession ya port ya Matadi. Bosengeli koyebate pona likambo tali kokotisa Trans Academia na bituka bisusu boyebate. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ayebaki na kotalisa ete engumba Matadi, Mbandaka, Lubumbashi, Kolwezi, Kananga, Mbujimayi, Kikwit, Bandundu, Bukavu, Goma, Kisangani, Pekindu, nde bingumba biye zomi na mibale, bisili kopona mapona koyeko la lolenge nini, yako mema, tope kokoti sa mitu kamina, pona kosunga bayeko liyakelasi ya likolo. Bosengel koyeba lisusu te, bingumba biye bisili kopona ma, kola nsama na motango ya bayimboka, tope efektif ya population estudiantine, motango ya bayeko liyakolo, Beba zomi na biteni biye yekolo Kongo Demokratik, peli susu, komona lolenge ni ninzela ezali poete, mituka miye, mitambola na ndenge ya malamu. Nzokande na waitali konsesyo ya por ya mata di bosimbate, mokambi wa yambo ya transport Jean-Pierre Bemba Gombo, akobaki na kolobela bokuta ni boe bazalaki na yango mikolo mileki, na bandeko ya bon syndikali ya onatrapo na kokoba na kolobela likamboli yango. Lokole ya Kongo, Ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu mandeko bala mboe bate, nengumba bu tembo kuna, netuka ya Nord Kivu, bosi mbate, bana mboka yete ni ena yekolo Kongo Demokratik, ba tambola ki mokolo moye ya lundi 15 juillet 2024, pona kote lemela, mwana mboka korne inanga, pe batombo ki ya M23, ba ye bazali koko, bana kozangi sa kimia, na bana mboka, ba ye bazami kuna na monyele, mwa ekolo, bola ye bwasango boye bokolanda yango obileko, bi zaliko ya. Toko ba na sango mokolo mwalelo na koyebisa mnote bandeko ya Conférence Episcopale Nationale du Congo Senko na bokuse na nzela ya lokasa ya communiqué bakobaki na kotalisa te makambo maye Corneille Nanga asalaki na Eglise Sainte Catholique kuna na Rutshuru bango bazali sima nango te toka lokole na bilili biye. Sima ya kolanda na nzela ba rezo sosyo mwana mboka Corneille Nanga kozwa maloba liboso ya bandimi na moko ya Eglise Sainte Catholique na ngambo ya mboka Rutshuru nde salakite bandeko ya secrétaire général ya Conférence Episcopale Nationale du Congo Senko na bokuse baye bana kosala communiqué pona kotalisa te bango Eglise Sainte Catholique bazali na soutien moko te epai ya mwana mboka Corneille Nanga pona kotalisa te maloba maye azwaki na Eglise ya Rutshuru etali bango senkote pambate evek oyo asalaki misamiye ayebaki na kokamwa makambo mai masalemaki mokolo mwango na kati eklezia wapi pai bandeko ya senko na nzela lokasa loye bakobaki na kotalisa te na dekre ya senko ya 10 décembre 2010 oyo ezalaki rappelé le 23 novembre 2018 ezali kotalisa te na tina koluka cohésion sociale epekisami na kopesa maloba na bayi politiki na tango ya misa pwete baleka na kolobe na makambo mabango. Pamba te, neleko eye ekolo Kongo Demokratike zaliko leka tango ya malamu te na ngambo mwenye mwa ekolo, bandeko ya senko bakomi na kosenga na bato banso, kozala na bomoko tope cohésion nationale, na kobongisaka ba concertation ya ba force vive ekolo Kongo Demokratike, na litomba ya kotele mela banguna ya bazali kozangisa kimia na bana mboka. Lukasa loye, Lotiami Mokoloto na Sango Donatien Chole, oyo azali bongo secrétaire général ya Conférence Episcopale Nationale du Congo.
Nasangweta li lingomba ya mouvement de libération du Congo bandeko bananboye bate banamboka ya lisanga bengami interface MLC Chuapa bazala ki bongo na bokutani mokolo moye ya dimanche 14 juillet 2024 na quartier Kingabwa uta commune ya limete bokutani bwango boselemaki na bokambe ya mwana mboka Richard Lokota Georges Libenge azala ki wana toka lokole Na bokambe mia mwana mboka Richard Lokota nde bana mboka ya interface ya mouvement de libération du Congo et tout ka chopa bazalaki na bokutani mokolo moye ya dimanche 14 juillet 2024 na quartier Kingabwa uta commune ya Limete Oliba Kumei bana mboka baye na litumba ya kotombola lingomba ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo baye bakibongo na koyekola lolenge nini ya kotombola lisangali ya bango na boye toka mokambi interface MLC chopa mwana mboka Richard Lokota Ndenge abeta kilokole. Kwa kusangana na bandeko, ya Kingabwa na kata ya relance ya baktivite na biso, ya interface Chuapa, pe komite ya sika eponaki teto banda na Kingabwa. To bandi na Kingabwa, yomoko moni, ndenge bayambi biso, na sepeli, na boyambiwana na ba proposition ba pesa biso pendenge to ebisaki bango ke désormais MLC il faut ezonga ndenge zaka kala il faut MLC zonga mokonzi ya mabele na kata vila kisasa toza ba commune ebele ya solo ezali ya liboso bana ya Kingabwa o ba benga kibiso pe komite ya sika et ndimaki ke e répondre na mbela ya bandeko na biso ya Chuapa o bafandi na kata Kingabwa ya solo bokutani boye bo bandaki pe bosuka ki na ndenge ya malamu mingi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Bandiko balandito kine na ngambo yetuka Nord Kivu pona koibsta note bandiko ya service ya sécurité yengumba goma bayebaki bongo na kotia maboko na bato mabepe bayebaki lisusu na kotali sabango omiso ya bato banso kolantsama na opération safisha muji ya goma oyo esalemi pona kotelemela insécurité na ngambo ya engumba goma toka lokole na bilelebie Opération s'affiche muji ya Goma o etalisi ko petola engumba Goma o ezalaki lancé na sanza ya minei na bandeko ya 34e région militaire pona kote le melali kambotali ko zanga ko batela mamala motope insécurité yango ezali penza ko koba na kotali sabilembo na yango pona kotali sate na tango bouclage eselemaki na ouest engumba Goma bayebaki bongo na kokanga bato mwambe bayeba fundama na makamu ndenge na ndenge ya mabe Bayeba kobaki na kotali sabango liboso ya bana mboka mokolo moye ya dimanche 14 juillet 2024. Nzoka nde kati na bato baye mwambe ezalaki basusu ba militaire pe basusu ba civil ba service ya sécurité ebaki na kotia maboko baye basusu kati na bango bazalaki kotambola na minduki pe biloko ndenge na ndenge ya mabe. Bosengeli koyeba lisusu te maire intérimaire Yengumba Goma, commissaire supérieur principal Kapend Kamand, ami tungisamaki mingi na likambo ya sécurité et ezali kokoba na komimonisama na Yengumba eye ya Goma mingi mingi penza se na ngambo ya ouest ya Yengumba eye. Nzoka nde likambo tope situation na ngambo ena ezalaki penza kokene na ndenge ya malamu tope ezalaki deja maîtrisé. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi tozonga nengumba mokondi Kinshasa pona koyisa note boko bakumbi mituka nakati yengumba eye bakoba kibongo na kobeta lokole pona kolobela makambo ndenge na ndenge ya mabe mai makokomela kabango talati na batumbula kimongongo pona kosenga te na bakambi ya bapulusu bae bongo na kosala manso pona koluka ndenge nini ya kosekurize bango Annette Montaba pe Blatingo dola basola ki na bakumbi mituka toka lokole En fait, c'est aussi comprendre enfin, au Timbini et Parce que justement, là-bas, nous sommes là qu'il y a Zio, il y a pour moi, là-bas, on va dire pourquoi qu'il y a tout Pourquoi Zio, non, si on gagne quelque part, là-bas, quand il y a quelque côté, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a isolé, Zio, on a un peu de temps, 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 on a un peu de temps,
Bandiko balanzi to suki sa sang mokolo malelo se na ngambo ya bakumbi mituka pona koyisa note likambo itali kozanga kotosa nzela epai ya bakumbi mituka ezali kokoba na kosale matango nyoso pe ezali kosila te talatina bapandi sango ba pusa na kipene na bango pona koyeba nini nde sala kate bato sa code de la route te toka bango na bilili bie makambo sa sinike bela tona ba kontina bisolanga bango ba impesa priorité mingi ya sa sinike parce que bango nde ifalende ba viole code de la route ke biso biso ba talo wa bango mais bango ba evite ba viole code de la route par rapport à sa sinike et de la pourquoi dede ba nzela na ndeko na ngai ba nzela na boko yo na evite toko lo bani nzela etikali moko kaka walu boulevard limité. Quand il y a un cas de sauve, il y a un cas de sauve, il y a un cas impraticable. Moi, je suis là pour une journée exacte parce que je n'ai pas de monde, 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 je n'ai au final, on a 1000 formats 500. Est-ce que l'objet est en société? Au collègue, parce que, on a un peu de temps, on a interpellé le chauffeur, etc. Ah ouais, les gars, tu vas les gars, mais quand on a un policier, après, on fait 1000 francs, on fait 500 au l'équipe. Donc, ça, c'est un petit mot de chauffeur. Et tu as parlé à Mizana. Mizana. Ya solo bandiko balandi sango etali ba kumbi mituka nde sukisi maetolengela kipo ebno mokolo mwalelo boto nemno banso bolanda ki sango eye boto ndi na Christian Banzolo asunga kibiso na ngambo ya technique pe sango mokolo mwalelo e simba maki na Fabrice Ngudi na kombo ya bandiko baende totombe na bino itali lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.